Salut, baronnie Amis Elongation. Merci beaucoup de vous avoir abonné à notre chaîne. Merci de la confiance pour ça Merci de la confiance pour ça biso bandeko, tout va bien par la grâce de Dieu. Nzamba batela, nzamba bomba biso na ngolu na ye. Nzambe asala biso babolamu ebele bele. Biso amali le bandi. Alili ngana ebite so ba parents amali le bavanda na mboko. Non, na mikoti ande na mikoti a mali le bandi bandeko. Ali e pa na biso awe bandi, mituka minene. Voilà bandeko bolimbi sinaza libanda makere la mituka minene. Comme d'hab kande na lobaso mo loka kolobezali. Tukozo mo 10 minutes mo 15 minutes mo boye to lekisi information bandeko. Tue kolobaka mo loko pona bandeko na biso basi o bazaka na poto bakenda kobala mibali na, na kisasa. Eza nango mabete. Bandeko mibali pe obo bazaka na poto bakenda kobala basi na kisasa. Eza nango mabete. Me mingi foko senga na nzambe. Tango kute na relasyon ya bongo nzambe oriente yo nzamba sunga yo nzamba salo grasi. Okuta na mobali ya mabete. Okuta na mwasi ya mabete bandeko nangayi. Lisoni to obeta lelo bandeko nangayi. Seya na biso Raisa azala a na Canada na Montreal. Se na biso Raisa alinga mbali na kisasa. Babana na relasyon na bango. Sera lobik amoni ki abi a relasyon yo. Eza relasyon moko eza bien. Na sanini na chamutu. Ser na biso a na Canada akomi ko bongama. Po akita kisasa akiko sala. Makambo a mariage. Po mbala sanini. Aya wa na Canada ba kontine parkour na bango. Nzoka mbala za kanae double simi bandeko. Mobali ya Raisa wana nzoka za lakanae double simi. Ye, ya pesa ka. Ah, mitu ka boni boy. Ya pesa ka sima teme. Mobali ya Raisa wana ba pesa ka ende sima. Mobali ya Raisa ba pesa ka esima bandeko nanga o likambo somo. Lwa na o, ya na piso o likambo sombele. Njoka mobali ya na mobali ya Raisa wana na Canada. Ye apesa ka sima teme, yende ba pesa ka esima bandeko. Siko yo mutu wana wapesa ka esima. Yepe na mwa, ba mwae na ye mike mike azaka nango, yepa kome yeko bongama, azosa makambo wa voyage po na ye, na mobali ya Raisa, basa nini, baka ita tiriki, baka ita tiriki, tiriki, baka ita grace balu kanzela poto, na ba propre mwae na ye moko. E komi loko la, Raisa na mwa mobali, ba wele la mobali. Yesu ya kapado. O Sodom na, o tang epok ya Sodom na goma makambiso toko mwamona. Makambo ile kana mokili bandeko na ngayi, Jezu revient bientôt. Repentez-vous bandeko. Ba sala kana bango ango ba misu ba batama kana bango. O sala ne ango miwa abomba. Azo batama. Me bandeko na ngayi ndeko mobali amibombite. Amibimisye pa mbanda na Raisa. Ami bombi teta munde kona biso mobali wana o a jouer role ya mwasi. A timbeli ke mobali na yo apesa ka esima. A o trompe ye. Na fi moko na Canada Raisa. Ne sabino mwa mobali wana ye moko. Ye moko aluki Raisa. A tindeli Raisa ba preve. A tindeli Raisa ba captiro. A tindeli Raisa ba imajo. A tindeli Raisa li solonyo sotu. Chika mobali nangayi Raisa. Mwa mobali wana za mobali nangayi. Na bimarane banda kala kutu ndeza na tosa mamba voyage poto ke chiriki toka echa gres to luka poto. Bota kindoki nzambe na ngayi kindoki zesu ya kubomba te kindoki komi ya visa bandeko. Ya visa la boye bandeko na ngato yebi ba pede ba lesbien to yebi. Me basala ngo ya kubomba paske ze loko moko eza vraiment dignité. Eza dignité loko ango ki lesbien ki pede. Basala na bangwango me ezaka ya kobomba oyo mutu ye moko penza amibimisi boye pia zot azako atake Raisa na Canada tika mobali na nga wana mobali na mwana mobali azo wele la moninga na ye mobali pa mwana mwasi nzambe sunga mokili na yo bandeko mokili zo kende wapi bandeko na ngai. Raisa pa loba, aza mobali nangayi. Oh, nini, mobali nangayi, kutu nazo bongama.
nazo kongama toka makambo confinement oyo soki tembesi na ekikutu kisasa to sa mambo mariage kwa sa nini ayaboye amubali nanga na banana ekala mwa mubali na pabitie amubali na yote amubali nanga azo mubali nanga na zalaka na ebanda kala soko tie tembeza kuna chinde lo ba preve oko lokate bandeko nanga mokile ke wapi bandeko mokili tozo kende wapi to banga nzambe bandeko to boite bandeko mibali okokuta nuna mwasi ndeti grand frère na prince longa ke je sali a pasa akuta nena mobali mwasi na grâce matiti akita ki sasa bala mwasi na mwasi aya aya ana kanada bavandi kimya babota bana bango bavandi kimya babota bana bango baka o mibali mwasi akiti akiti afrique ake obala mobali na ye aye na mobali na ye na poto ezali mobali pe idem mais so ko pour bondi ko singa na nzambe akuta nsona mutamalamu o ya rosalo mavwanga te bota la kae comedy ndeko na biso combien de 10 chiffres ndeko na biso atinda kana kisasa pona mwa mobali wana combien de babose combien de ba chemise ba pantalon bindoro bino mo bebi ka Canada pirate za rapi original combien de biloko ba koli o mwa mobali mwa mosa na tinda ha comme on balle na kisasa pour édika que ça mbal na nga ba basket ba singlet ba boxer ba jean bien pour ba jean bien combien bota la mokili makambo bandeko bota la mokili makambo moi ça zo wele la mobali na mobali o koloka nzombe o nzame mokili nayo nzame mokili nayo ha te bande ko nangai tango sa relation na mutu confier même relation na wana na maboko ya nzambe bonde la po na relation na wana nzambe tala mutu ya sepe na nzambe tala mutu na lingie orienté ngai na orienté nga orienté nzambe ko orienté o monde ti kane ti ya ndeko na so raisa e ba blo moro esika ngai ko ke kokote nzambe sali ya grâce abimisi ye nesika mo balingai koke kokota admete oke raisa wana ana bana na ye ya mibali to ya basi ndeti bato bazana baba femme sel babota deja admete raisa wana za mobali bana na ye siko mobali wana so bakende ko bala ye ba ye na ye ana Canada o ade ana gu ya pesa sima enga sala bana raisa nini ata ko sala wana bana raisa ke alingai ko inisie bana raisa na ba, na baje wana ya pesa sima alinge ko inisie bana so raisa na za bana na ye yo raisa wana bana na mibali wana bana na basi aloke ko bala mobali ya kategori o mobali na nga sani alinge ko inisie ko inisie bana na yo na makambo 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 ango al, ya mibali alinge ko inisie bango na pesa sima ya basi alinge ko inisie bango na lembola ya ngoko sala kana lembola na pesa sima bo banga nzambe bandeko bo banga nzambe bo banga nzambe nzambo akela ke omwana mwasi azobate nzambo akela omwana mobali azazobate nzambo pasala ke esengeli na mwana mobali nde azala likolo ya mwana mwasi azazobate nzambo asala ke esengeli na mwana mwasi azala na se ya mwana mobali azazobate bandeko bo banga bobanga nzambe bandeko nanga atata ngolingo sala makomoli mwana tango elinge yelo lobata ke pema ona pemelaka kanisa ta pema oyo pemela so na micha nanga tango tango yo mwa mobali o baluko pesa sima kanisa ta pema nga na pemelaka actio nazo sa so mukolo pema longoni nga pema ngo etse non sala esu pesa sima bandeko yo mwana mwasi tango zo lingo ke ko lembo la moninga no mwasi kanisa ta pema nga na pemela est ce mukolo pema wa kelanga mwana mwasi bandeko kanisa tata mozoli tango zoke ko lembo la bovanda bino mibale basi na basi likola ba mbete na bino bozoli ngoba na mamba ko lembo la kanisa ta pe moyo nzambo asala nga mwana mwasi nzambo atina nga na mukini mwana mwasi so ba longoni na pe mo est ce ko lembo lo nazoli nga na lembo la na lembo la ngo lisusu siko tango siko nzamba ko longola pe ma okay wapi direction na weza nini bandeko repentez-vous repentez-vous bandeko nanga o bosala ezaka abomination ezaka abomination repentez-vous ya lokwa bo corriger nzambe nzambe po ani osala yanga mwa mwasi faki osala nanga mwa mobali
Mais le quoi, il y a chacun pour soi. Le quoi, il y a chacun pour soi. Il y a un zambé. Mais tant que vous avez mis ce long, vous à côté. Tant que bande avez mis ce à côté, vous avez mis ce chika ma côté. Vous avez mis ce long à na ma bele kitoko ebo tambuma ya malam. Bande ko bota la li kambwe kome li raisa na biso. Bande ko nazana ba voice. Men na live nde toko leksa ba voice. Oye to eka kope sa intro li kambwe kweli nde kona mso raisa na Canada Montreal. Li kambwe kweli nde kona mso raisa na Canada Montreal bande ko. Ne? Nga pasi na nga kake zakaka. So ki nde kona mso raisa. A bala ki mwa mba kende ko bala mwa mba li wana eke ayaki na mwa mba li wana a na Canada. Siko nde wana mso kaisa soko zana bana na ye ya basi tu ya nibali. Mwa mbali wa ayebide ya le gude sa. Le gude sa. Mwa mbali wane sa yebi yango. Alinga bebi sabana batu wa kaisa te. Emba ndeko. Alinga yiko koli sabana batu wa kaisa na mondu na bango ya lembo la na pesa si mate bandeko na ngayi. Mokili makambo bandeko na bengi bino samedi na 21. Samedi na 21 toko décortiquer sujet oyo na profondeur na ba voice bo yoka bandeko na ngai siko eko sala ke mwa mobali yango ya Raisa azu be infection siko era azu be infection akiko betela lisusu mutu mususu akiko betela lisusu mutu mususu siko mutu amazo pese conseil abi oh siko yo ndengo azu be infection sexuellement transmissible boye ba traitera ngo na partenaire na yo. Il faut ozwape partenaire na yo obo sala na ye pe sa sima ye pe akende ko sala be examen parce que yo soki ka yo moko sali be examen o meli bakisi o traité maladie siko partenaire na yo soki ye asal amelele ngo azuli ngo traitement te o monte tango bo sanga na lisusu na pe sa sima ozwa lisusu mal ben infection ngo kene ko ebisa partenaire na yo partenaire on est moi mobali ke ko ebisa pesa sima na yo asa bino mbale bo kende ko sala be examen poso yo ki osala ngo yo moko osali yo moko o meli bakisi ale tango ki ko kuta na suna mwa mobali a pesa sima oko zwa lisusu maladi wana lisusu eme bino mibale bo kende pa docteur bo sa be examen bino mbale mobala Raisa a seki kaka. Emba ndeko nanga bota mokili. Mokili makambo, mokili bomba makambo ebele. Mokili bomba makambo telma Dieu est juste. Nzambe aza ko exposer likambo moko. Nzambe aza ko exposer likambo moko de peur que mutu na mutu apo na nzela. Soko lingi nzela Nzambe. You welcome. Olingi nzela lo lui felu. You welcome. You welcome mama. C'est à toi de choisir. Pour na lobby na yo am na yo eza la sauver. Uzomona bande. Pour na am na yo lobby eza la sauver, c'est à toi de choisir. Nangi bino mingi bande konanga itokuta ni samedi na 20h na live kana sije oyo na ba voice.